au télème toujours déclarer toujours témoigner ngai na ko kufate na kombo na Yesu na ko kufe la mwana te na kombo na Yesu na ko kunda mwasi te na kombo na Yesu na ko kunda mubali te na kombo na Yesu na ko kufe la baboti te na kombo na Yesu na ko silisa klasa na kombo na Yesu mwana nangaro abela kia kobika na kombo na Yesu oya tambola kata ko tambola na kombo na Yesu oya loba kata ko loba na kombo na Yesu retari ya croissance na bana na benga nango na kombo na Yesu na ko simba mbongo na kombo na Yesu na ko tonga ba imebla na kombo na Yesu na ko sala ba voyage na kombo na Yesu temple na biso ya se ko sila na kombo na Yesu temple ye ko sila na kombo na Yesu toko luenza mbe na kati na kombo na Yesu ndako zotonge ko sila na kombo na Yesu proje obanje ko simba na kombo na Yesu nikambo avayaje ko simba na kombo na Yesu okozo musala na kombo na Yesu obela ki okobika na kombo na Yesu okobika na kombo na Yesu makambu nyose kozonga normala na kombo na Yesu makambu nyose kozonga normala na kombo na Yesu situasyon ekobongwa na kombo na Yesu na kobala na kombo na Yesu na kobotela na ndako alibala na kombo na Yesu na kosimba bana na ndako alibala na kombo na Yesu zala concentré bayembi